Dans Psaume 107, 20e verset. Yahweh papa, oya kila yo papa na yo aloba kinini. Atinda ki loba na ye po yo nangai tobika. Liloba nde biki saka. Eloko mususu te bako sayote matangomba kita. Eza ba distraction ya pamba. Esika ba ote ya liloba ya solo batu ba fongwa maka. Mais quand on a un séminaire, on a un séminaire, on a un fongo à maté. Il y a un qui va se distraire. Il y a un qui va se distraire. Il y a un qui va se distraire. Il y a un qui Délivrance, c'est ça qui va se battre. Na zongeli yango bande ko bakinwa keba na pasteur wa ko isa kabatu na église aza magicien totonga milikolo a moboko ya bantoma na basakoli bomona wapi esika bantoma bazo ko isa bat botanga wapi esika basakoli bazai ko isa bat na nkolo ye moko bomona ki wapi esika ko isa ki mutu siko ba délivrance ya ba magicien ya kin ya ko azolongo la costume a poa ki boy batu nyoso lokola nzinzi. Bwana délivrance, ningiza moyo ya kindoki. La Bible est claire, et c'est comme limo santo azali, respect zala. Yo zozo wa général akoi na se ya makolo ya kamwana muke. Papa mobimba lokolo na respect nyozo kwina makolo ya mwana mwasi ya muke. Garso akoi na makolo ya mama bokilo na mama bokilo akoi na makolo ya mwana ya. Est-ce que ça c'est rien? Na Bible mobimba. Non, na mona esika Christ akwe isa ki batote. Mwana moko. Deba mema ki liboso ya Christ na matie. Azalaki na maladi ya neke. Epilepsi. Kifafa. Baboti na eba mema ki liboso ya bantoma na tango an. Bazalaki nano bantoma te. Bameka ki kobonde la e simbite. De baboti balobaki. Atome ma e pa ya maître, le grand maître. Kokoma liboso ya nkolo. Avant de s'exprimer, parce que la maladie a été tout qui s'est mis en biso. Et quoi il s'est moto? Tantôt na maï. Moi, na biso à l'embi. Milimo ma bekati ya moana. Et yoka ki moto. Ya mokonzi ya bakonzi. Moto wana. Ne milimo ma be bangaki. Et quoi il s'est moana selon la Bible. Christ était. Milimo ma be maladie a été et quoi il s'est moana. Hollanda. Christ a bengana ki ango. Mwana atelema ki akomi mobimba. Donc ceux qui ont continué na église et sika bakwisa kabatwe babango nyonso bazana na milimo mabe ya nini ya maladi ya ndeke. Kende ko tuna ba chrétien nyonso bazana maladi ya ndeke. Le loi telemi lobi ya kwina ikopo. Le loi telemi lobi ya kwina masanga. Le loi telemi lobi ya ibi. Le loi telemi ya keko ko consulter ba marabu bazana milimo mabe. Mais awa Christ est mort pour délivrer mutu na kiti na ye. Amen, famille.